Mbote na yo moto zuli bakwa kola na ngai na ngonga eye. Kombo na ngai Ben Suka, nazali coach de vie, nazali coach spirituel, nazali spécialiste de bien-être général, nazali sexothérapeute, nazali psychothérapeute, spécialiste en thérapie cognitivo-comportementale et analytique, nazali massothérapeute, pe spécialiste en médecine complémentaire. Alors, Moussala nangaye ezali koloba, kosunga, kosakola. Médecine complémentaire ezali ko apporter ba solution esika. Médecine moderne e apporter elo kote. To esuki. Nde médecine complémentaire ezali ko ya ko compléter. Ezali boko kote, ezali bonganga te. Nazali tradi praticien te. Donc là, la différence doit être établie. Je suis spécialiste en médecine complémentaire. Parce que nazali ko prône le bien-être général. Alors, sujet na yango le poto sur les ali oligospermie. Peut-être que déjà oyoka kombo wana oligospermie. Na anglais ba bengi yango low sperm count. Ezali diagnostiqué tango spermatozoïde ezali na quantité insuffisante. Eza tellement mouké, soit inférieur à 20 millions par millilitre. Alors, anomalie wana etambola kayango mokote. Etambola kana ba anomalie ebele telle que asténospermie. Asténospermie ezali tango ba spermatozoïde ezali kotambola na vitesse esengelite. Anomalie mususu ezali teratospermie. O ezali défaut ya morphologie ya ba gamete. Parce que spermatozoïde fois ezana motu moko, eza vraiment motu moko pointu, motu moko en bonne santé pour ekoka ko percer lors de l'ovulation. Alors anomalie mususu etambola kana oligospermie ezali azospermie. Azospermie ezali absence totale ya vie na kati ya spermatozoïde. Donc, oko bwa kana yo nenge olingi, mais na kati kuna vie ezate. Tandis que necrospermie, ou ezali anomalie mususu etambola kana oligospermie, ezali tangu na kati yaba spermatozoïde, il y a plus de 40% yaba spermatozoïde yako koufa. Ba koz nango ezala ka ebele, eko ezala ba anomalie moko genetique. Donc, obota mabongo, eko ozala koze na ba kisi oyo zwa, eko ozala ke exposa ka ba testicule na yo, na ba chaleur makasi. Yo na ko bombe, yo na ko bombe, yo! Kaleson e, boxeur e, cycliste, kilote, pantalon e, oza ko mi boma. Yo na ko bombe, yo! Ha! Donc, chaleur wane leki tellement que ba semence ezali ko kufa na kati ya ba bourse testiculaire. E ko kipe ko zala koze par malformation ya ba testicule. O mwana mwana mousso abotami, testicule moko ezali kolo mousso ezali ya ko kita makasi. Alors, communication entre les deux ezate. Donc, ba bourse ezali ko communiquete. Parce que na kati ezali na ba voie veneuse à travers lesquelles communication il faut salam. Mousso pe ko zala koze par carence hormonale. Donc, ba hormone na yo ekiti. Oligospermie ko epe ko zala cause par infection. Es, o soigna no ango biente. Obika na melagi ba kisi ka nenge zala ka ozu omeli eke ko cause oligospermie. Oligospermie ko epe ko zala cause na bimela mela. Omoni boma mama omeli. Omoni ankoro omeli. Omoni lapin omeli. Omoni tangosa omeli. Omoni kitamata, omeli, ba masanga kutu kolobate, ba drogue kutu kolobate. Oba kisi na ba stress, niyo sozali ko kende, ko kreye oligospermie. Oligospermie ko epe ko zala koze pa oto benga ka torsion testiculaire. Donc, ba mapumbu, moko e mateli mususu. Torsion wana tango zali ko sala manakati ya mapumbu, moyen e libere spermatozoïde ou esengeli ezate. Et
Différence entre sperme et spermatozoïde est que sperme ezali mai oyo et bate la spermatozoïde. Alors, ba solution est belle oyo médecine moderne et apportée. Bisopé na médecine complémentaire, to meme la binope solution avec BM Testo. BM Testo ezali pona mibali oyo bazali na problème ya oligospermie. Bozali komona logo na biso BM Wellness, bozali komona BM Testo. Kisi oyo ezali kosala, ezali kosunga bande komibali o bazali na problème ya oligospermie. Na bongo, soki ozali a mesure ya kote procurer BM Testo te po ezongisa yo na memeli yo sekele ya ofele. Ozana ba shop na mopanzi, ba marché ezali, cuisine na yo ezali, biloko naza ko memela yo, omona kango, oyebi yango pe olia kango, me olia kango mabe. Alors, soki ozana problème ya oligospermie, tango zo buaka, ma yeza mukie telma yo moko yiko muna, ngoza mukie, ata tango za ko sala, comment ça s'appelle encore? Masturbation. Tant que ça la masturbation, mais quand on éjacule, l'icolo à l'obo qu'on a eu comme on a qui semence c'est ça tellement mouquier donc aux hommes on a bloc au moro le col à moi jaune on a quatre bloc au moro le col à moi pembe c'est que ça très faible. Alors ceux qui ont meka ba solution à mon ganga et simbaté meka BM Wellness n'a produit naie BM Testo ceux qui ont à mesure ya kote procurer BM testoté na meme lio biloko minei. Manioko, etabe, dongo, na ai. Biloko minei oyo, oko consomme yango pendant 3 mois. Avant, oza la rassurer ke oligospermie na yo eza soigné. Na kobeta sete na o etali ai. Ai avant ko lia yango, il faut pasola yango. O pasoli yango, o fungoli yango. Parce que sokoli yango ya mobimba, ezana ba substance mona kati, ko yiko kweisa yo kao technique, oke ko se retrouve na ba urgence. Toboyi ba probleme, o coach ben na roba ki boe. O fungoli nanu, aina yo. Matière wana ebimi, nde o kokisi ko lia yango. Pyo ko sentir différence, que ce que le yango ya ko kangama sans que au tranché yango au sentir différence. Donc association biloko o mine dongo ezali ya mobeso o ezali etabe o ezali linioko dongo ai etabe na li yango ensemble pona ko talisa yo te biloko yo lia kango mabe. Soki ozali na oligospermie, mali na yo ezali mukie, lia biloko minei. Dongo, ai, manioko, pe etabe. Lia yango bongo, jour pour jour, eza na effet secondaire ata mon côté. Jour pour jour, pendant 3 mois, kende sali sa spermogramme. Zongelanga numéro ezali wana. Yebisanga coach Ben. E simbite oza muta lokuta. Parce que tango za kolia yango. Ezo pesa beauté na ba spermatozoïde na yo. Ozo buaka ba spermatozoïde moko za bogar. Eza nzunzu. Eza bien bâti. Donc eza etongami kitoko. Ezo tambola mbangu. Eke sala musalo esengeli peza en bonne santé. Donc, lia biloko oyo, jour pour jour, eza na ngona ba calorie malonga, teza na ngona ba sucre te. Dongo, me lia ka ngoma be. Donc, lia yango pendant 3 mois, kende salisa, spermogramme, zonge langay. Soko lobi bon, 3 mois eza ebele, ngana menananga ka bakisi, nzela mokuse, BM testo yango yo, oyo, na ya ki ko presente yo. Ceux qui ont sepeli na vidéo oyo, partagez yango.
po ete ndeko mosusu pe asungama na likambo etali oligospermi. Aba l'oligospermi. To timbeli yo. Bongo mai moko toko buaka.